Non, comprendre te. Non, nous sommes battus d'accord. Et comme James, papa, la notre héros. Maman, est-ce que tu peux te mettre là? Imaginez nous que ça vie sur la katanda pour maman. Eh, Après ton moment, s'il vous plaît. Après ton moment, ça arrive. Vous savez pour ça, il meurt au thé, maman. Quel que soit le niveau de Camboué, qui ont prié, t'es à 0 héros. Banananga. Na sali James nini. Na kolala bien ndenge nini. James a comment découcher. Na zui James. Na via passi. Hein? Na sacrifier ba mbongo na ngai. Pour que James le la benga mamutu. Mais James a comment kokima ninga. Si Hérode 1 heure déjà à Zate na mokuse ce qui boye bakate lelo na bomba ki yango mais lelo na obimisango non na betela no histoire to na betela bino oui vous subala mikiete mobali na nga James papa na bino to lingana na ye azwanga na première secondaire yazaki na 6e désigualité bazaki famille pauvre bazaki le lokote oui ngai nde nazwa papa na bino na futeli ba classe na mbonga mama na ngai bofongola matoi boyoka nga bino botuli na kisiri papa na bino tant na du diplôme d'état pour que a continuer d'études na ye ba universitaire na ye azalaki ne lokote en plus famille na bango bazali na makoki te otangisa ye mais ngai mama na nga koko na bino grand-mère na bino babota biso 5 papa na 5 wana mama na biso koko na bino azalaki na ba moyen na ye par na ngai po tokabolaki na bato na ngai na bozi oyo mama na so atikelaki biso yango ngai namonaki mbongo na ngai ke mobali naza na ye azosouffrir nasali na ede na baétude na ye si lelo akomi licencié eza mbongo na ngai mais oh James azofuta nga nde yango oyo vraiment oh James azofuta nga lelo yango vraiment maman babi oyo osaleli moto mais biso toa bafami wana maman nini nofuta wana akoma ba 1 heure na ndako oya ba 2 heures ninga elali te aya kaka awa papa kenda jamais une semaine maman oteya biso ni toza babasi mwasa mabondeli otia mabolo ngunu na se ça le problème obondela oépargner ye na mabe oyo ngi komela ye na souffrir mama na nga boyaka James mama na nga boyaka James motema moko ne pleure pas ne crie pas bato balali mpe yokake ozoloba mpona James aza papa ya biso so lobeli mabe ekomeli ye eza mpe pasi ya bana na yo maman maintenant où est commis lelo supposons que est commis linga voilà tout est commis au conseil du soni to lela pe kande ozolela c'est ça oui bato no banandenge nini toujours revenir comment on se soumet à misu de longi na ngai même je sais pas si la kala to penso na misu papa akozonga papa kozonga ekoza pe moi mosala ezwi moi ntango moi faut comprendre mosala bana bamatie grade 2 ans yango oyo James a changé totalement ozalaki na posa papa za mosala banda osala n'est-ce pas mosala wana eza eye te na miso tokojuge te kaza esika mabe ou pas mais nga nayeba eza esika malamu donc alali na bureau maman to prier papa koya on peut prier maman s'il te plaît na émotion oseka
Un mot. On va faire ça pour ça aussi. Nous avons mis ces candidats. Lelo obimate. Lelo obimate James. Lelo to vanda amusa les sacs. Peut-être comme on a quoi qui zengi moboye, là on comprendre lelo obimate. Est-ce que vous dans la maison? Oui na yebi. Est-ce que vous savez des affaires? Ah, il y a 1h, 2h, 3h, 4h, 5h. Yo, vous pouvez nous comprendre. Il vous faut poste na salaka na lelo place na zeza sur le côté. Là on a comme la charge entreprise. Donc moi na zabu na tika la mon retard na tika na ordinateur. Na zota la bon entraîner sur la compagnie. Ba ine rono ka c'est 4h. 5h. Et risque à coupe na rola la peta. James so bossa na odora. Papa na lali na kiti awa. Papa. James nini mabe na sali yo. Mwana wa mena. Le papa na ça. Nini? Le papa na. Il peut pas qu'on a na télé. So le papa na na tia yo mosa. Na mona on te point. Oh mais ani ne. Oh fi ha mtu na ani ça. Na so ha mona on brûler mtu na ana. Le papa na o tcha. La roche. Maman. La roche. Maman. Da on peut se papa na ana. La roche. Où doit-elle occuper moi qui t'engelo tes poignets? Maman na on fait un pam. On fait un mime. Mais faut te la balanga de l'oloba. Faut te la balanga de l'oloba. Asa mon petit. La roche depuis quand? Non, asa mon petit. Depuis quand? Pardonnez-moi. Depuis quand là? Depuis quand? Non. Ça va la roche. Ça. Pourquoi t'as le papa qu'on a? La télévision. Mais qu'est-ce que papa na na tia c'est on a on mona ote. C'est on a tout na. Zanga lo kela aussi. So yone to so ya. On va le kelo. Zanga lo kela. So on no pousse am se na. Non, yo kaka. Ça kuna va le kelo. Ya. La roche est là. Pona on ça. Yo moi pona na na kemete. To gas. Mais non kela. La roche n'a cessé non ôté. Kanisa kan est passé. Yo il est 5h. Donc tu comme 7h. Après on bima les sous. Après on ngelanga 2h. Hey James. Oh il est 5h. Ce que tu comme 7h. On s'en est 2h du temps pas moi. Après on bima les sous. Hey papa. Nga na lalité na lalité pour la organiser place ni ozali le lombo ke comme mabe James bébé na si c'est nous sala retard na mona que air wana moyena zonga susu ete ko mboka ngeza bien
yo la seule nécessaire na ye na tongo mais 7 heures que fona zongo na musala nana ba dossier mon atika ko c'est bon c'est bon te na ebisu yo James toyeba ninga na yo ozala bana o mati fonction na musala na yo ozwa grade na musala okomaka 1 heure soko hier eta 4 heures 3 heures et puis okomaka découcher okomaka kosala nyonso yo lingi olala ndo ba libanda tout le temps après lelo oyebisanga nini ongala betelo maboko James donc na biso za mambo musala comprends ba 1 heure ba 2 heures wana na kena place na bete tant oza directeur faut otikala na compagnie olandela dossier par dossier ya omonanga Hermobu il y a na bureau no lelo obima te nakoyoka yo to lelo obima te Dora c'est la BBC musala okobima te moi lelo ngano ano na obima te eloko bande ko protéger petit commerce aux alana nango okweya lelo eloko ko musala biso eza musala sur la BBC musala to ofifre ndene na bano mibale bazota wana nini olambanga oui modèle na musa pembe boni Jacques mais bien quelle est ça maman mais 8 heures déjà photo kende pardon rappelez pour repasser ou pas to kende institut mais papa zana to kito zambongo to kendo ngo bando poser 5 heures ou pas et concerné biso té les problèmes mais ça to zambongo to kende institut faut pas délibérer ban yo to ko c'est musala no bibi na koyoka te qu'est-ce que yoka te non na moni tsona problème bonjour le fils ça va papa kinda botuna yata kotuna nalobi boye bilia eloko wana eza to esili bilia aliaka il faut combien pourcent de bilia ya nini yango ebele bongo mpona biloko kaka opesa soki ebwele wana so mpe nini yango il faut $60 nazopekisa okoma wana mama na ngai yokanga pardon nakoma nzambe la roche omoi so ngai na aloba naboyi bareproche na yo kosalaka nga mpe moral te naza libre azaki dengelesa aza eloko aza ebwele donc aza sumutu te nakokobenge na bakoma nyonso nalingi bon naopesa o $50 otombele bilia j'espère que yo oza na souci moko te eza na souci tenisu nga mpo miteka tamo 19 ya tama $10 nango mafuta il faut s'assurer moi ebwele wana akotakotaka tala okende olukani mpo bana écran mais epoke bomelaka kaka comprendre kaka lobi azali ebwele naza ner soli ntango banda kosiporte babuso balingana mpo nano yo ya mafuta merci moi ebwele wana tala kaka yo mais yo moyo yo bozalaka kaka obiso na oraisonne kaka atika naoskipaka ebwele wana ngai bon nakie na moi en tout cas mikolo okenda mosala eza pasi donc naosisa mosala reta to na olanda kutaka bilani na tel bino na chambre nayoke bana na bazali mosala moko atizo inyango esili nzongo ya ine monte komata to monde ya papa bon oyo eza importe biso fo tokende institut baki badelibere biso depuis na première session mais badelibere biso devant mais naka collègue na biso biso mbongo ya transport eza te mbongo ya papa yo tosisi te neti mwa papa kuna kota régie otalinga bana ozopesa mbongo te kasi omo tosimisanga mo mpona pesa bango mbongo okombe nasandonapisaka telefone te nana telefone te bilamba eza susu te papa tala suki baa suki tokomosambo naopesa bino $100 mbongo ya transport napesi bino 10 ça va $10 transport non mpona lelo bozona so na propre ye papa yo na poko tomono yo okende bata une semaine oyani naasire bino et se répéter sur le terrain
tokabozala na bino toye na bino mokele mama mpe nakotisaka soki biso wana nabino ebisenga fanaki kosala moi déjà na préparé qu'on déjà Papa anniversaire, maman, les 15 euros, ça me fait. non nakosala te Maman, tu veux la sécurité. Ah, ok, place notre car non na yo. Ok. nayebi te chaque fois so ozoloba yango barappel na babie oyo osalelaka donc na honora yo na tiango na kati ozobosana James ozobosana makasi soza distance oza boye mpo na ngai ngai nasele mpozala boye James oui kaka munoko etali yo te kaka munoko na miso bana bamosusu atikanga j'en ai marre na lebi dora kopousse nga te nasengo facture ya badépense nyonso osala mpona université nanga nazongisela non mama bino akomoloba lelo nongo ozongiselanga lelo nongo ozongiselanga Papa, s'il te plaît, excuse-toi. Maman, merci. omoni ke nakoma ntina niveau ya kobenga yo nayebisa yo seke se eleki yaya nakomi na suka yaya nakomi na suka donc nasuki yango mona nabenga yo kaka okina soni na mawa mais donc nga na bakondamne le premier mois mwa mabe est ce que oyeba ndenge nazalaka na James un petit rappel James azala petit frère na nga mais nga na jouaka intérim ma maman pas James oza na devoir ya oyebisanga likambo nyonso ezotambola malamu te même si ezotambola malamu makambo oloba te nandokosala mobali na nga na obondelaka mobali na ngai peut-être akozonga mais James akozonga te makambo ya minene boye ma chérie est-ce que ebika infidélité bomaka sikoyo ntango ozolala ozolala mokanga basusi ozobima ozotambola kishasa na bino so etondi na bamoto partout bakokotuta opesa de savoir bato mpe babika accident nzoka moto ya moto bato aza na innocent yo nde oza na baproblème. Écoute ma chérie balobaka mibale eleki moko James akoki kotrahir yo te lelo même nga na oza contre malgré to aza petit frère na nga na nyonso oyo osaleli James quelque part naloba na lelo so nga répertoire naza o naza peut-être pe na ba bien na yo na profita pe so na lobi kinga na bénéficier te wana naza lokuta James akozala jamais ingrat vis-à-vis na yo Dora premièrement oboteli bana basi bele baza ben capable de repasser mibali bana mais on zamba sali au grâce au PC biso bana lelo naza fier au mona ba nièce na nga ba benga tantine et ce qui wana te au sali belé pour na James au doit mbongo na otangisa James université même on nga grande sœur na za capable de otangisa mais yo sali yango ma chérie kuna bolingo za kina wa vers James lelo ko mozonga ndako tard alinga boma yo ozana au mwa moke James ayebi wana te yaya James ayebi wana te yo c'est ça bosana. Pourquoi une belle bazar est grave? Pourquoi? Nature ni non mais pas mes balles vraiment. Ok. James Azalekina. En fait, on a bien peut-être qu'on est caillou. Mais on a bien dans le quoi il y a comme on y a 1 heure, 2 heures de même couvre-feu il y a respectant aussi. Azo manqué même dans l'état beaucoup. On a bien dans kuta. Yo peut le bani le côté qui est répertoire il y a ko le bani l'autre. Ça va ma chérie. Ça na courage les balles za la cave. Ok, ben ngila ba nièce na kasi. Fatou! Fatou! Oboya tante na za awa te. On a basaka na kata face. Bon ko pibia. Eh, tanda utala. Mune na famille. Oh penda maman toza la kabu. Yo, e bunga ka ozo kumba mama sali. Mais Loulou chérie, ça va toi? Ça va. Dis-moi na ko publier ma photo. Mon ba moi on se magana na papa. Na kala na yebi no bozate, na dundi bilo na bilo na meli ba jina bino. Ça va. Bien bien.
Bon, on était né. Tantine, on y a dimanche. Tantine, on y a un week-end. Na On y a beli quatre. pino maman mi venait déranger na. Au bel athée, aux amis, déjà, qui le voit comme ça, moi, c'est à maman. Ravi, hein? Je suis ravi de vous voir. Moi, je mange. Yo James anda kokanza libumule banda bomwana anda kokanza la te ya banda uta classe azwika seki abweki mbala mona kuzi yo kama matara Ya nangai. Je t'en sur la boutique Nesengo ya komona nzungi en bonne santé en tout cas. Comment on lit solo te? Yo ti end. Oina butu. Na moni ke leki na nga autotanga ye mopesi nga rapport te mona mama na ngai. Eseka ne kaka. Ya magi. Classe de bikina mo bien. Malgré ba difficulté yo yebi ndo ande ko mo ya magi tinda mo eloko boye mo eloko zo déranger. Et puis quand on a un mais to bundi na volonté nzambe nande moni classe ici là qui nande la benga kio next à qui na zo mais nande la kande la kende classe bongo nande la C classe tama nzamba sungaki na kotana kina mobali nazu mobali donc Brida au peut se rendre ba résultat te ce que qui 4e ce qui va rester kende mba moka ye mobali ndo le style ki na ngai. Vous n'avez pas été dans zone angé. Vous n'avez pas été dans zone. Par collègue ma camunion c'est les cas là. Camunion c'est le cas qui bien. Très bien. J'espère que vous constatez hein. Ça collègue. Mais tu n'as pas photo. Donc nous avons pas souvenir que vous les cas. Mon bal en le bien. Mon bal en muscu. Oui. Rien n'est plus. Il y a des mois les colons à zaki na moi classe ça. OK. Il y a RDA Silisaki à zonga qui pour ngazala moi 5 ans zela ngana 6. Ande pe meto. Etinga atazonga qui attendait ko benga na to solani. Mais il fallait tant tout le monde en a reçu. Bonsoir. Hey, bonsoir. Bien maman. Ma répertoire petit ça na brida o atanga na N. Bon. On a vendu au sur la neige, on va prendre sur place. Ça c'est bien pour nous. En tout cas, l'équipe vient dans la classe plus. Merci maman. Un répertoire, Mario, faut le grand solution. C'est encore ça, yo mo ko ni ba. Moyen wapi maman nangai. Na ebisa yo ma répertoire za gentil moko. Donc on a longora na ndako wana o tikanga wana. Lili Meya na Genève. Il ndachindilanga mwa $5,000 ona soka ndako awa na bambongo sana o chino pona ba étude. Otenga pena Mama do mafuta. Motema pa juste bokazebi. Ye pa chinanga mbongo ya bele o mwa so benga ya magi. Kote oboye bonde na banda kotinga. Mais senga bien posi mobile. Ndemo na sisi police te mama. Mama lekaki. Nande mobile na zonga nande ngati kale kuna na sisi class atikela nga adresse. OK. Donc fondé dans ça bofona ki buki na classe ba tukela na pa ebisanga ke non so na zone tout ça na bala. Donc dans ça bofona ki. Na ite. Ndamba besi la nango. Ya babala kaka. Kumbona ngokombo ne nani? Aze kolonini peto yebaka R yango leki na ngai. Kombo ne Carlos. Carlos wa daga kitoko. Sega kitoko kaka. Oh Monica ya. Ndeba bena solo ne fona nokai. D'accord, mais exacté comme elle lobby na butu, on a le temps de parler. Le loto vanda nanu lobby nango comme ça na adresse na ko accompagner yo comme ça to ke ne ko luka et pas Carlos. Pour so ka kosa ka adresse to ye bandeni. Ko sarate. Eh, on sola na. Leki nango koli Vous avez bloqué mes cousses, la monnaie est de travail bloqué mes cousses. Il y a ma gueule à la boy. Il y a changé tes poids, Nina. Il y a des gars qui disent la monnaie. Bébé, c'est pas bien. Tout que tu as oublié, tu as oublié un zala. Vous savez déjà. Comment casser la vie au Bali. Moi, l'imbondo. Nazo comprendre James. C'est un ninyango. Le qui me conduit aux deux kuna na bureau na yo kuna so na société na yo. O mimi qui me conduit na tina ndako. Eh James,
makambo oyo ozosala lelo soki oyoki ngai ano répertoire basalinga bongo yo osepela me obetelo maboko te papa eza nini yango na yo oza déjà responsable oza abana mibale oza na mwasi asime baresponsable no titi na suka papa baliaka te batangaka te. ah bon donc mpo na yo libala eza kolia na kotanga 37 excusez oyo eza ndako nanga na ndako nanga ntango ye fo solola na ndenge calme naleki na yo maintenant ke na kati ya ndako nanga omataka likolo donc yo ozwi no part ya semeki na yo c'est ça James banda makambo olobi oyo eza ndako na yo donc ndako no James eza ndako na nga te tika nga na yebiso omoni ngai banda mokili banda te estila natika oza jamais ezango na otekaki bokulutu na nga te mpo na obanga yo James okoyi mokonzi makasi ntina foyer na yo ozoyoka moto ozonyokola aza mwana te azaki na baparent te ndenge mama abota 9 mois eza nde babota mpe dora ozokata soni te papa olingi ofuta mwana mwasi bato mabebe mpo na nini français okomi kolobela nga lelo ntongo midi mpo ekomi bafrançais bana bafrançais dora na babofinge na français yo oyebaka français yango soki dora kotisa ko université te yebisanga français nde malonga yo oloba ye kuna na humanité français nde malonga James mwana mwasi bato azwi babien mama na ye atiango anje andimi atangi so université lelo oza oyo oza James bakomi bengo mr James na nzela bakomi mpe so bavaler mituku oyo ozochange ntongo midi pokwa yo ozalaki na mbongo basoma mituku nga kutu nakomi yoka na soni ozwilanga mpa na ye lelo esalanga lelo mpe nasomba mwa etati na ngai sandora mbenga naza me nayaka mongo bafuta ya bandako te oyike simon lokwaya tobanda babulo wana nga bandaka oyo moto na ngai asouteniranga aza soute ekomosenga so mpona bimaka libanda mpona luka comprendre lokwa simolo aza na ye donc animi makambo na ye nyonso akosala mpona biwelawela ngai na osine na ngai afrope ezali afrobeat nyonso na maîtrise ngai nayoka motu ngai ngadi motu olobaloba nanga nayoka nde nayoka bulo oyoka bulo ngai nayoka bulo mais 5-6 BM 5-6 Benz mat mes caisses à qui nous roule comme des taxis je compte mes doigts 1 2 3 4 5 6 c'est comme je tanne 2 3 4 5 6 8 ma vitesse comme une flèche regarde celle-là yangola moto na ngai bilongo nazoluka mpena sikoyo yango oyo tata osansa ngai na obeta sikoyo barumba mpenza oyo mpena bato bavandi mpena bakandi mama na rumba ndela rumba mpenza yoka nzembo na sansi yo ndimi ozala na yo matabisi ndekwa mwasi bayebisinga te obala mobali oyo oza kolendaka azala mwasi na bana okoya kobebisa fai na yo yayo bomalaki mobulu na yo Kilelo zigzag zigzag Kilelo elle se bat comme cette image von Ex-Bon Pizza Kilelo Mazik c'est pour le Chelsea ou bon moi si pas non faut pas mon Camille Tezoya Mazik c'est pour le Chelsea il y a Kasoko za sexy ma baby girl à la district naza Théo le kana qui ne comment monter le kana pour respecter Kilelo te Kilelo le kate on a besoin Kilelo kasi soso benga Kilelo mais ndenge biso nego le kana faut que on maîtrise à parler ma lobo to mais muto on comprend peut-être yo zaka petit à vie ben on comprend mais petit wana comment boendeni ya moi malobo zo ba ezango kosa na de la depuis un souci ma bé ya ngana bana bi wana bi mo bon wazo edengai mais petit on nga koma na ebite so eza Kilelo na bango bazana ngo mikolo Kilelo yanzo me mabango na babilo ko wana Kilelo petit ozaki ndengo na te petit ko fa na petit to tamena na mso donc mais ndika koma wana ngabe na koma na te ça va voyage mo kinda end kasi so ba côté na so ba simba ba Kilelo na bango yango na ebite izelo no mufuta mama sato mabebo James tozwa place ya nzambe tolongola nzambe totia siko tika nzambe afanda na ngweni toluraka ye yango wana tika nzambe afanda na ozo sala tanzamba osepa note James uza na sunité James pourquoi ni mufuta mama sato mabebo ye pourquoi oyebi ke nyonso eleki na ndako mama sato bomba mamoni eleki abenga nga pesinga rapport na yo changer code papa ah bon donc ya répertoire yo bozwi tana mwasi na nga po botunga nga donc bovandeli kombo na nga yango ka musu na vena musala mutu eswinga do batmo ba vandela ende kombo ngana tonga yo James ngana so na tonga kwa ngana ya olobano mélange mélange Papa, oui. okomaka chez méchant partout ben compréhension ezanga tina oyeki ça
Begala maman. C'est quoi? C'est Betanga Kassiti. Betanga. Donc moi c'est nanga à 8 ans. Maman. Oui. À 8 ans. C'est pour ce qu'il y a ça qui va être yebisanga soki to kaza vraiment olukanani akena stimité apa mama nasu moi mokete oyo salaki na kati ya ndako ozogangele lelo na minute on a responsable merci mais que responsabilité ngoti asima ngoti tora omosala nanga mabele leka na toni yo komosala nanga est-ce que mobali pena sola bena mwasi ça mon bavi je peux te faire super tout la carte examen pour ça maman petit là m'a appelé pour va au terme à bon délire c'est pour voir mutu moko bedo le soka tomboki donc faut atika fonga na bia na biso ça va scandale maman na scandale soka tomboki mère awa donc ava atika pas mère fonga na ya ça on a passé pour ba petit ba kona miso nga ba koni na miso nga ba petit Dina hoje na aqui ó pacha una não yemi não vou por aqui por ali não há ver a manilu não há manilu não vai só vai homem você mulher muito sala não não moni eu sabe mema o pensa na câmera besoin na bilo que tika biso to ma sala só na pessoa anda por mamão sala mamão o senhor o rien o katia o pensa na association na TV yo o tuna só après on sala ah mais non mais là bien mal só beta musique não mais tá on me não me manda sete caminho lá c'est nini não me manda sete caminho na caminho nani wao tá não foi boa de que fumou leco temo a côté né já o fuma Bonjour. Bonjour maman Carlos. Bah non. C'est mingan. T'as mangé ça. Oh, moi mangé ça. Oh, mais c'est tout ça. Maman. non. Bonjour. Carlos. Non, non, point. C'est tout ça, maman. Les amis. Ana faut ça va traiter les niama non traiter ce qu'on est niama donc nous aussi temps yo ben si un répertoire na katanda pour faire de l'ande combo ben singa tenga mona yeko tala bango na to ya tala bango te so na yeko tala kutinga ko pesa un rapport na ote oyo sala pour nanga et ça le passé na minute ozo vivre ne pour nanga okolo banga bambona te James à partir ya lelo na oloba no boyo po yo salisanga yango ko minzembo okomozwa tano bovandela kombo na botonganga ba 1h2 na yaka eza muki bando emsu 1 mois 2 mois au moins na katanda côté po yo salisanga et comment le ko nzembo James makambo yo zo bozomona ngate mélange mbongo ngwana bozwa bolamba déjà provisé ça mais papa moi ça y a non nabikama munono ça y a non James Kazo mobimba ata na okita na mutuka na omona ba dola sanga musabe parce que moi c'est nanga aloba si bandana ke yem ta salisanga omoni lelo tona ozonga sala facture ya onyo sala James na ozonga ta fois 5 fois 10 na opesongo Papa pour de bolimbisanga hier. On est venu Lonzo. Yango Numéro 8. Mais numéro 8 yango maman. Papa, na ye pamba te. Mon eko yambe na yebi. Tout ça là na na un. Tout yem te pesa une adresse oyo. Est-ce que nous comprenons te? Comment mwende nini? Hein? Maman. Carlos. Maman. Papa. Pardonnez-moi. Mobile na tout ça là na un. Ouais non. Oui bingati. Non na point. Comment non ça non. Papa. Mobile na ngai tout ça là ne kuna na un. Mais ça na somme non comprendre te akoma boendeni. Hier vous tapez une adresse on est comme cahier. Ah avenue l'autre. Maman tala ngai mutaka. Papa na suyo. Ngam na tika responsable na bango awa. La tika responsable bano. Mais pour les années. Moni bino ba jena lelo ki lelo. Ki lelo mdezo mema yé na mboka na haine. C'est yo yebi secret na yo sala ki kuna. Ototu kwa moto ba vanda ina yi. C'est yo yebi makambo ya sala ki kuna. Parce que jamais mutakende na bien za ngene bien beaucoup ma boyete maman. Yé zonga ki liboso na nga atika la ki kuna. omoni yo omoni basi yango basi bona mnoka pamba
omoni yo nga na corriger nzambe te mpona buzoba na yo so moto aza niama fo otraite niama namoni ke yo oza niama kofutelanga minervolo ofutelanga ezali mayele na nga so nazali mayele te na nga te James musala moto olukelanga te naluka musala na mayele na ngai yao na matile au niveau yango wana yo okomi kokanga mbongo okombe yo bato basalisa bato bato basalisa bato mpe bazo babala bango te me nga na bala na honoro bana mibale na kati ya ndako na solo mabe ya solo ata mwana azobangisa te bana ozomona bakolo so babiloko aboye ngezeki mwa liboso eka sisi makambo na classe yo ozonga awa papa na bango akufaki no nde esalaki no retour akozonga awa atikelinga mpe adresse nazokama ndakomi boye mama so oyebi nzela oyo ya kote olobi na biso tobini elongo nini tokoluka bafami tokosala po toluka moto abandani na ye so tocomprendre ko tozala na ye na papa na ye papa na yakofi atiki bango na ende kuna mais lelo simona ozonga uti ayamba mwa boye ayimba na moko ayeki normal mbala moko pam tachange makambo donc ataki bien toyebi mpe toyambi moto auti voyage basaki tokotisi moto akomi kaka mama moko marke moto ayeko yoluka yo vanda kaka vandaka ndenge obandi wana masoma moyeleke ekera bazolika babala bamémoire no place ezali yaki lelo kozoluka moniko sio mémoire na ye komi nini yo ozoyeba te ulieni ni papa James sikoke otikinga James musongi esili likambo tokende oti na suka osili otanga mona zawa na okende likambo ati na suka c'est fini ma belle nzambe aza contrôle na comprendre eza ye te